Nazalaki kotambola, nazoto kasi molimo te o. Masumu elataki ngai, yo osokoli ngai ya makila na yo, yolakisi ngai elamba ya sika. À la croix, tu as tout accompli. Tous mes péchés sont pardonnés. My life giver, my strong tower. We cannot go far from your spirit. Ozwi esika na motema na ngai, yolimbisi masumu nyonso. Opesi nga bomoi ya sika, yaya, ekulusu omemaki mikumba. Moto kolongolanga bolingo na yo aza te, oya kolongolanga bolingo na yo, eh, eh. Moto kolongolanga bolingo na yo aza te. Jésus est le chemin, la vérité, la vie. C'est lui qui me parle. Il est la raison de ma vie. La raison de ma vie. Seigneur, pour Yaya, likambo ya somo, pasi mpe mawa. Sino te, soki bafamille oyo omoni papa akufa, mama akufa, bana batikala betike, ata kutu bakoli, ezalaka kaka mwa difficile, mpo ata bokoli, soki baparent bazali wana, moyen ya défense esalemaka. Yaya, makambo elekaka na bafamille mosusu oyo bayebisi yo, ozokanisa lokola fiction, mais nzoka makambo ya solo, likambo ya somo, pasi mpe mawa. Yaya, koko mama ya mama na bango abaluki jeune fille azalaka na Afrique, na Congo Brazzaville, abaluki jeune fille, akei na Poto mpona kaka ensorceler koko na ye ya mobali, aboma ye. Koko oyo ya mobali to mwana, bana ya mwana na ye babotama bongo 10, alia 8, etikala kaka 2. 2 wana, mwasi na Congo, moko ya mwasi na Congo Brazzaville, ya mobali akenda France. Yaya, pouvez-vous imaginer, koko alongwe na Afrique, abaluki jeune fille na Poto, na boîte de nuit, mpona kaka abima na koko ya ye, mpona ensorceler ye. Mabe ekotaki. Sikoyo toyebaki ndenge nini ke koko mutu abalukaki jeune fille na Poto? Yaya, yo moto omesana kokota baboîte de nuit, kolanda bachéri na boîte de nuit, kolanda mibali, salaka attention, yoka lisolo oyo ekoréveiller yo. Pasi, somo mpe mawa. Histoire ya lelo, bato bayike balobaka le partisan de l'indépendance to mpe le père de l'indépendance ezali bongo Patrice Emery Lumumba. Est-ce que c'est vrai que Patrice Emery Lumumba azali partisan to père de l'indépendance? Soki azali, ça va. Soki azali te, soki ezali ye te, ezali nani? Soki balobaka ezali ye, mpo na nini balobaka ezali Lumumba ke bamisusu? Ndeko oyo akorépondre na émission ya lelo. Tokende na États-Unis d'Amérique, epai wapi président américain Donald Trump a changé badonnées, adissoudre bongo ministère ya éducation. Exemple à suivre. Mpo na nini adissoudre ministère ya éducation? Alobi éducation ekomi lokola maseki, éducation ezali susu kopesama te comme se doit. Au lieu baapprendre bana makambo normal, bazo koapprendre bana makambo oyo elongo bani te, homosexualité, bana banda sexualité na âge ya mike. Surtout wana adissoudre ministère wana. Exemple à suivre. Yango nayebisaka bino, ata kutu na Congo, nous devons revoir système éducatif na biso. Oyo akoyebisa biso non, c'est lui qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo, c'est Diego Cão, c'est faux. On doit korevoir makambo nyonso wana, tokozongela yango awa na émission ya lelo. C'est un séisme politique aux États-Unis. Donald Trump vient de dissoudre le ministère de l'Éducation. Oui, terminé. Pourquoi? Parce que cet organisme était un outil de propagande woke. Les enfants n'apprenaient plus à lire et à écrire, mais à se détester entre eux. Les parents n'avaient plus aucun droit sur l'éducation de leurs propres enfants. Donald Trump a tranché. Beaucoup d'entre nous ou beaucoup d'entre vous bakanisaka lokola péter, c'est très mal poli. Péter, c'est gênant. Okomona moto mosusu ayoki mposa ya kopéter, akangi kopéter wana. Mpona ezali gênant na miso ya bato. Est-ce que c'est gênant ou comment? C'est important. Soki mposa ya kopete eye, il faut odégager yango. On va découvrir ça dans cette émission, mesdames et messieurs. Vous vous retenez de péter pour ne pas déranger? Voici pourquoi c'est une erreur grave pour votre santé. Vous pensez que péter, c'est sale, malpoli, gênant? Eh bien, moi, je vais vous dire une chose. Se retenir de péter, c'est peut-être l'un des pires gestes que vous faites chaque jour contre votre santé. Oui, je sais, ça fait rire. Mais votre ventre, lui, il ne rigole pas du tout. On va parler d'un sujet que personne n'ose vraiment aborder, et pourtant, ça vous concerne directement. Parce que vous soyez au travail, en réunion, dans une salle d'attente ou même au lit avec quelqu'un, il vous est déjà arrivé de sentir la pression monter, une envie de péter. Et là, instinctivement, vous vous retenez. Vous vous dites, pas maintenant, c'est gênant, faut que je tienne. Mais ce que vous ne savez pas, c'est que vous êtes peut-être en train de faire un petit geste qui, répété chaque jour, abîme silencieusement votre santé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola bachéri bazokweyama. Enfin, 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 les mots liboke. Liboke, c'est-à-dire mot propre pour nos Congolais maintenant dans Larousse. Nouvelle édition, mise à jour, il y a Larousse. Bakotisi bongo, mot liboke. Liboke, c'est-à-dire du fait ya biso tosalaka liboke, tozwi makasa, tokota liboke ya nzombo, ya mungusu, ya munganza, ya ngulu to nani. Liboke ekoti na dictionnaire. Tokolanda yango awa na émission ya lelo. Mbote na bino, bandeko balandi ya Radio Lokwe Télévision, bisika nyonso tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bozali kocontinue kopesa programme oyo Radio Lokole Masolo, epai wapi chaque fois tokutanaka mpona kosolola makambo ezali koleka na communauté na biso africaine, mingimingi ya biso bato oyo tolobaka lingala. Ngai, kombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Partout ozali kolanda biso, yebaki émission na bino ebandi awa. Tosalaka nini na émission oyo? Tozwaka bainformation à part masolo oyo bino moko bopesaka biso, bahistoire vrai. Tobetaka yango mpo na konuire bato te, mpo na kobebisa baréputation ya bafamille ya bato te, mais plutôt mpo na kosunga kaka esika ndeko akwei, yo okweya te, esika mpe ndeko alongaki, yo osala nini? Olonga. Kasi à part wana, tozwaka mpe bainformation oyo ezali koleka dans le monde entier, particulièrement en ce qui concerne biso bato ya mangala. Tozwaka bainformation, on peut les ramasser par-ci par-là dans les réseaux sociaux te pa ya bato wapi batindeli biso, totia yango likolo ya mesa, totraite yango, todiffuse yango, oyo todiscute ensemble, topense, todiscute yango, oyo topesi idée selon pensée na biso personnel. Ezali te makambo oyo tolobaka awa ezali évangile, alleluya, amen te te. Ezali ndenge wana te. Ezali na droit na yo soki tolobi eloko to tobeti lisolo, omoni ke ezali ndenge wana te, surtout soki eza lisolo ya famille na bino, obenga biso na limemia: "Papa Fiston, lisolo wana bapesi yo mabe, ezali ndenge wana te," to "information wana olobi ezali bongo te." Tokocorriger yango, mpo biso tozalaka na soni te ya koya kozonga mpona koétablir vérité. En passant, tozali koloba boye ya merci na bandeko oyo bazali koadhérer massivement, massivement na groupe oyo ya soutien ya baveuve na baorphelin. Merci mingi, Nzambe ya lola amona bino. Kasi bino mpe bato bozwi retard, nanu bokomi te, boya na lombango kokomisa bakombo. Yaya, toza na besoin ya kokóma 1000 membres. Contribution na yo, yaya, pensez aux veuves et aux orphelins. Ozali na mikili ya mpoto, ozali libanda ya mboka to mpe na mboka, bana na yo bamelaka mwa ti ya miliki, balataka mwa culotte, mwa coupe, bakendaka classe elongo bani parce que yo parent ozali wana. Mais okomona okodépenser ba 50 $, ba 100 $ na makambo mosusu oyo ezali kutu important te. Mais tosengi yo, benga biso, okota na plateforme oyo. Contribution na yo, moyennant ata 1 dollar. Imaginez-vous, soki tokopesa 1 dollar et que tozwa 1000 personnes, au moins 1000 $ par mois. Ekosunga ba veuve na ba orphelin. Imaginez un peu, soki 1 $ na yo opesaki, 5 $ na yo, 20 $, 10 $, 100 $, 200 $ opesaki, eke veuve moko azokoteka mwa nguba na coin, azokoteka ata mapa, ata mwa ndunda, akosambela mpo na yo te: "Nzambe, benisa mama oyo mpo asalaki geste mpo na ngai nazwa mwa 50 $, 100 $, nabanda koteka commerce oyo." Mete Nzambe à l'épreuve ya boya kosunga baorphelin, boya kosunga bato bayike baye na bahôpitaux, moyen ya kobima eza te mpo kisi ezali te, moyen basala bango scanner ezali te, baza na bamoyen te. Or la contribution na yo ekosunga ndeko oyo abima na hôpital to azwa basoin approprié. Voilà, benga biso to enregistre oyo na groupe oyo ya soutien ya baveuve na ba orphelin. Voilà, yambo tosolola makambo oyo omoni bongo na sommaire, tika na betela ngo nanu lisolo, mpo biso tokendaka ndenge tobetaka lisolo, na nsima toye na bainformation. Yaya, nalobaki yango na ebandela, ezalaka très difficile de perdre ses parents, ata bokomi mikolo. Vaut mieux kutu papa akufi, mama atikali, to mama akufi, papa atikali, moko azala en foi de quoi mpo na kodéfendre bino. Yaya, bafamille africaine généralement, nakei na biso bacongolais, yaya, ezaka baafricain nyonso tu, me tobeta biso ya bacongolais, kindoki moko eza ya kosakana te. Moi, ça m'écœure. Grand-mère, yo oboti mwana na yo, mwana akoli, abali, aboti, obandi kolia bakoko wana mpo na nini? Na intention nini? Yango bandeko bayiki balobaka, vaut mieux kutu akóma na ye magicien ke azala ndoki, mpo ndoki mpena doki bolole, doki mbolombolo ya kosakana te. Ozopesa moninga kindoki, ozokolia bato sans le savoir. Mwana etinda pene ya kosa, donc l'équilibre na ndoki. Ndoki, nayebi te ndoki azalaka ndenge nini. Bamagicien kutu bakendaka mwa kelasi, aza na manière ya kodéfinir, ayebi kodistingue le bien et le mal, apoyi na ye le mal. Mais ndoki mpena mawa mingi. Okomona motu abomi mama na ye, abomi papa, ale ndeko na ye, na nsima bandi koregretter. Salaka attention. Tokei na Congo Brazzaville. Yaya, histoire oyo epesi ngai mpasi, esalami na Congo Brazzaville na France. Ndeko oyo tokopesa nkombo te parce que epesi mpasi. Lisolo oyo ezali nano fraîche. Na famille na bango, babota bango 10, bazalaka na Congo Brazzaville, na Brazzaville précisément. Babota bango 10. Na 10 wana, papa akufa, mama akufa, oyebi te bakufaki na nini. Avant papa akufa, avant mama akufa, bandeko na bango bakufa combien? Bakufa 7. Mokoka, bandeko bakufa 7. Nani aliaka bango? Koko na bango ya mwasi nde aliaka bakoko na ye. Eske koko oyo mpe mutu alia papa na bango na mama na bango? Nayebi te. Tobetaka lisolo yango, tokobi tokotanga nkombo te, tokobeta lisolo mpo ocomprendre. Ntango papa akufi, mama akufi, batikalaki misato. Alors ye sikoyo déjà, ntango papa akufaki, mama akufaki, kaka na kocascader, chance esuraki, akendaki bongo na France. Bandeko ya Congo Brazzaville bakendaka France ebele. Akomi na France, abandi kobunda kaka ndenge mwana mobali abundaka. Chance esourire, azwi document, abandi mpe kosunga sikoyo bandeko na ye mibale, asungaka mpe koko, asungaka mpe famille, kaka ndenge ezalaka. Bato na Afrique bakanisaka soki moto ake poto, mapa to makasa babuka yango na nzete ekomi mbongo. Abandaki kosunga. Quelque temps après, 5 ans après kozala na poto, leki na bango ya suka wana aye kokufa. Aye kokufa nani? Nani ale? Akufaki ndenge nini? Alali kaka boye, na ntongo alamuki, akende kose soulager, bayoki kaka agangi, agangi boye, batala, makili ebima na matoi, makili ebima na zolo na munoko. Soki babetaki ye kosiki bota, n'est-ce pas? On va pas rentrer na badetail wana. Akufi, atindi mbongo, bakundi, batikali ye na leki na ye ya suka. Ye azalaka na poto, leki na ya suka atikala na lopango ya famille. Leki ya suka yango akomaki un peu maladif. C'était une très jolie femme, jolie fille kitoko, mais on dirait babebisi ye mutu, on dirait aza susu normal te, kobelabela, makolo kovimbavimba. Donc ye soki afandi mwa 3 mois bien, oyoka 2 mois malade. Eyebaka ndenge wana te. Okomona akomi mwa bien, soki kaka ya na bango atindeli ye mbongo, malade ebandi kaka ndenge wana. Donc difficulté ya kosakana te. Alors ye ayaka une fois na Congo Brazzaville. Ntango ayaka, koko na bango ya suka, c'est-à-dire que mwana nsuka ya libota ya bakoko na bango. Asola na ye, aza mwana mbala, abi oza koko na ngai. Oui, c'est vrai, ya na ngai moto abotaki bino, koko na ngai, mais ya na biso oyo somonaka wana, do koko na bango ya mwasi wana, ye aza malamu te, ye moto asilisa libota na bino. Ndenge ozokende awa, komeka kotiaka susu makolo awa te, sambelaka, luka moyen obengisa mpe leki na yo oyo atikali na Brazzaville aya kuna, bokata balien, kata balien. S'il faudra kochanger numéro ya téléphone, fele eza boye eh. Et puis jour okozonga, koloba te. Tala importance, yaya. Yo okendaka Afrique, olingaka kovoyage polo polo, oyo na ye jour un tel, nakozonga jour un tel. Yaya, totala batémoignage na yo te. Awa baye koloba awa ono soki moto akomi na Kinshasa, ya radar ya bandoki so ezwaka deja. Ata obombani, olobi esika ovandaka te, bakoyeba esika ovandaka. Vomi kutu ozala kimia, okomi, ata bayebi esika ovandaka, bayeba jour okozonga te, bakoprépare yo. Tokomona tobeta lisolo awa te, mwana poto aozonga, jour aozonga akomi liboma kaka na pont ya Njili kota Shekina wana, abandi liboma. C'est-à-dire que degré ya kimotema mabe oyo ekomi na mokili, ndimela ngai, nayebi te tolukela yango nkombo, tokopesa nkombo nini. Ntango esalami ndenge wana, jeune garçon wana mpe akenda, abosana, abosana, mais asokipaka kaka na leki na ye, achange mpe numéro ya telefone. Ata kutu koko ya moke wana ya suka oyo ayesaki ye, abengaka mpe te, akata balien, ekomi difficile. Oui, heure moko esengaka ndenge, yaya, ose déconnecte mpe na famille heure moko. Ah, papa Fisto, omoni makambo obandi susu, obandi. Totika bafamille na biso, tosala sele. Yo ozokata biso na bafamille, ozokabola biso na bafamille te, tokokabola bino na bafamille te, topeni yo kaka, tokomi so vérité. Oui, ya un moment, heure moko deux téléphone ezalaka bien. Bayebi kaka numéro ya telefone moko. Heure moko soki opesi, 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 okangi na telefone wana, osali telefone normal, donc bango basalaka na telefone oyo ya bango moko. Yaya, embriema mpe heure moko trop. Oremarkaka te soki obandi kosola na bafamille mingimingi, ya première ayaka trop. Tika bango na leka, vivre mpe nano vie ya yo moko. Est ce que comprendre? Tosoli pembe. Jeune garçon oyo akomaki ye moko, nzoka koko na bango alukaka ye, alukaka ye, amonaka te, alukaka ye, amonaka ye te. Qu'est-ce que koko oyo afe, yaya? Imaginez degré ya sorcellerie. Je me demande, sorcellerie oyo bazalaka nango wana, soki batia yango na kimutu boye na vie normale, kitoko. Koko na bango abaluki jeune fille na Congo Brazzaville, akebima na boîte de nuit na Poto, na Paris, en pleine Paris. Moto na Brazzaville, na Afrique, koko, mais abimi jeune fille na Poto, na Paris. Yo moto ozwaka mwa katuku bianza, yaya, olinga baboîte ya certains jeunes garçons na bajeune fille. Yaya, qui te dit que samedi nyonso tu il faut kende kaka boîte? Qui te dit que vendredi nyonso tu faut kende kaka boîte? Esani ese masango omelaka na boîte wana, okomela na ndako na yo te. Okomona champagne eza nango prix moko abordable, mais soki okei na boîte kuna, ekomi ba prix moko 3 fois, 4 fois, 5 fois plus. Prestige, est ce que prestige ekosala yo nini? Bon, topekisi yo te. Des fois, ata une fois le mois, okoki kokende. Papa Fiston, tika tosepela, mpo tosalaka mingi weekend kosepela. Mais soki okei, napekisaka yo, balingaka mwasi na boîte de nuit te, balingaka mobali na boîte de nuit te. Ah, papa Fiston, okosi nga, mobali na nga tolinga na boîte de nuit, tobota bana. Ah, oza cas exceptionnel, mais salaka attention na boîte de nuit. Na boîte de nuit, est ce que oyebaka ntina batiaka ezalaka bavitre, vitre, vitre? Oyebaka ntina vitre, bavitre wana ezali bilie moko démoniaque. Bavitre wana, ntango ozobina, okomita na vitre wana, bazokomona wana monde wana, bazoarrache bino baétoile. Ah, ye bazwi, bazwi, bazwi. Tala bato bamesana kokende baboîte de nuit, vie na yango ezalaka ndenge nini? Omitali, ye okomi ye non seulement boîte de nuit, ata bato bakendaka kobeta, babengaka yango nini, bagambling. Gambling na français ezalaka nini? Oyo babetaka bajeu wana, bokoti na salle, bajeu babengaka yango, babengaka yango nini? Ah, ndeko, bakosunga biso na se wana. Bajeu wana babetaka na français, na anglais eza gambling. Oyo babetaka casino, voilà, oyo babetaka casino. Okenda casino, soki omesana casino, yaya, okosilisa mbongo. Na moto amelaka na pembe wana, okomi oyo azolo ya pembe, na moto abetaka casino, bino to molongo moko, parce que moto oyo abetaka kepa akokosimbisa ata voiture na ye na mbongo ya moke, akosimbisa buka lupangu na mbongo ya moke mpo na kepa. Casino mpe ndenge moko. Okoteka lupangu, okotaka so na mbongo te lokola casino. Moto ya boîte de nuit. Yo wana ntango baminde epelaka na boîte de nuit, bakokumisa yo kingandi kuna, eh, président bayeli, eh, esengo. Okomi na envie wana, mbongo mwa moke, okendeka boîte. Salaka attention ya, salaka attention. Zaiko kuta yemba yango esusi kote yeba demba balauki de. Donc bayemba ebele, Lwamba yemba yango, eyindi ebutu bazwaka mwasi te na surtout soki minu ebeti. Mpo na nini ezalaka soki boîte de nuit, soki kaka minuit ebeti, après minuit mona donc show ekoti na kati ya piste, etondi. Bato wana bakutaka wapi? Bozokangana kangana, piste etondi, bato wana bakutaka wapi? Salaka attention. Alors jeune garçon oyo ya biso, ye na boîte de nuit, ntango azobina, azomela mwa verre moke, amona mwasi ya kitoko, bois noir moko ya bino jamais oyo mpena na kotika ya koleka te. Aapproche ye, asolisi jeune fille wana kitoko. Jeune fille asalaki bafière kaka nde efala alobaka: "Sala neti ozoboya, nsima nde okopesa." Asali ndenge wana pu baye kozala ensemble. Bameli champagne, après champagne bakei na ndako ya jeune garçon oyo mpo avandaka ye moko. Est ce que vous comprenez ce qui s'est passé là-bas? Bokomi, ce qui bien, ntango bakomi na 5 heures du matin, jeune fille oyo aose précipité akende. Yaya, oui, sopekisi yo te, heure moko mpo na distraction ezali mwa normal, mais yo oso omona olingi fille, bobimi na bafille oyo bazalaka kobimi na yaya na ntongo ya bino, parce que soki obi en principe na fille wana, akomi lokola motu na yo, n'est-ce pas? Opesanga ata numéro, asengi epesanga ata o te, naza na numéro, apesa yo te. Sala lokola toyebani te. O na ndeni biso tolali ensemble na yo, tosala lokola toyebani te. Yo mpe ekome na yo, ekome na yo. Voilà koma bobimi na motu, courtoisie, bosepeli nyonso tu wana, opesa numéro. Ata bokozala mwasi na mobali te, copain copine te, mais bokoki kobengana. Ya boye ono naza na numéro te, sala lokola tomonana te, eloko moko te. Oh, nasala lokola tomonana te ndenge nini? Ça va, moi change beg na ye, abimi. Ntango abimi, akei, fille wana abosanaki soki mpe babengaka yango nini, soki mpe trousse, soki trousse oyo batiaka, soki nini, soki nini oyo basi batiaka, soki portement, soki wale, soki nini ya mokie wana. Le temps garçon wana amoni yango, abimi, asimbi yango, abima, akiti ntina sa immeuble, amoni su fille wana te. Abi ça va, jour akoya, aya na esala yango mpe important te. Azwi, atiki yango, azongi wana. 4 jours après, garçon wana mutu ebandi ye pasi, mutu pasi makasi ya keba na mutu pasi incurable oyo nayesaka yo. Bato wana babandaka mingi na mutu pasi, mutu esui ye, esui ye, esui ye, ebandi bafaiblesse ekoso, donc mosala aokende su bien te. Jeune garçon oyo akomi un peu maladif, akomi maladif. Yaya azalaki na camarade na ye. Oui, c'est vrai, nayesaka o pire alaka te, pire akoma pirate, mais naki pirate wana, pire mpe akosauve na ndenge na grand boule, ocomprendre, eh? Mais ata bo pire, mais lisu lokola lisu. Mwana mobali oyo azalaki na camarade na ye moko boye pire. Sikoyo tata ya camarade wana, tata ya camarade wana aza na boyosinga mokili oyo mpenza ngai ye. Tata ya camarade na ye wana, sango mokonzi, papa Fiso alobi nini? Nalobi ndeko, tokobeta lisolo. Azalaki na pire camarade na ye. Pire camarade wana, père na bango sango. Oh, mais basango babotaka te? Oh te, basango mosusu babotaka e yeah. Basango ebele omonaka, basango wana baza na bana kosakana te. Sango mosusu baa na bana, tomona yango na baparoisse ebele, eh, na Kinshasa wana surtout oyo babenga nono oyo bachoriste, oyo banani tu, basi ya basango ebele mosusu, sango abala na kobala, apesa mbongo ya libala, bakenda, atinda bango na Poto. Sikoyo ye papa na bango atindaka bango, atindaka ye na Poto, mais papa mpe aye kozwa ko papa mpe aye kozwa Poto. Papa na bango akoma vicaire na église moko songolo na France kuna. Nzoka abota, bayesa ebomba secret, aloba te, mais ayebisa mpe kaka pire ye wana. Ayebisi ngai nazo comprendre te nde nazoyokayoka boye, santé na ngai eza malamu te, naomona makambo oyo mpena eza spirituel, eza malamu te, eza malamu te. Ça va, problème ya te. Ayebisi ye: "Papa na biso ya sango azalaka makasi na exorcisme, tokende toyebisa ye." Ayebisi ye: "Ntango to, excusez moi, ntango tokokóma kuna, yo koloba te ke nakosala lokola aza papa na biso te, nakosala lokola asambela na église oyo na ye na yo, comprendre, eh, mpo alingaka te bayeba." Ndeko wana amema jeune garçon epa papa na bango ya sango, a expliquer non sango, voilà mon ami, ça va bien, azolota bandoto ya bien te, boye boye, a expliquer ça va, ça bongo, ça va fanda wana. Sango wana azwa nzambala ya noir alati, azwi etola rouge, etole oyo atiaka etola rouge alati, asali ba parce que aza makasi na exorcisme, asali oyo akosala ba prière, prière, atala abi Famille na bino bozali combien? 10 eh. Mama na bino azalaki na bomoi na papa, 7 bakufa n'est-ce pas? Oui. Après ntango baye kokufa, moko botikala misato, moko akokufa, oui. Botikala mibale n'est-ce pas? Eh, yo na mwana na mwana mwasi moko bapesi ye kombo kinga, oh sœur na ngai wana, eh, ye babebisa ye po vie ezalaka kaka ndenge wana ndenge wana. Yo bandaki kokoka yo te mpona ozalaki mosika, oseloignaki na famille, okangaki nyonso to abi voilà. Heure moko osalaka ndenge ya ocomprendre, omoni yango eh. Heure moko faut ozalaka distance na bato, bayebaka position na yo te, osoli na famille, osoli, osoli, heure moko Distance ata 6 mois 7 mois bosolana moto ofanda otala na mosika kaka bakoyeba te, bakoyeba position na yo te, basali lokola babosani yo. Maladi omona wana eza grand-mère na bino, ye mutu alia bandeko na yo nyonso tu. Grand-mère na bino abalukaka jeune fille, ayaka na boîte, yo olingaka masanga mingi, osalaka attention na masanga. Obimaka na jeune fille moko boye, ayebisaka yo bosala lokola boyebani te, bokutana te. Jeune fille wana obimaka na ye ezalaka grand-mère na bino. Tango ayaki, du fait que bobimaki na ye ndenge wana, bosalaki échange, azwaki partie ba makambo ebele ya nzoto na yo. Azwaki makambo na nzoto na yo ndenge wana. Yango wana okomi ba paralysie. Yaya, tala ozalaka nzoto kolongono, okoma maladi maladi, okoma delese, nzoto esalaka susu te, okoma makambo ebele ebele. Obimaki na nani? Basi nyonso te bazali basi ya kobima na bango. Est-ce que okomi? Surtout okutani na ye na boîte de nuit, okutani na bar, esika nyonso wana. Est-ce que okomi? Tosoli pembe. Mais sango wana abi nakosalisa yo. Lokola ozali camarade ya frère oyo asambelaka mpo na biso, yoka mpe sango moto ya masolo wana, oza camarade ya mwana nga wana, lokola ozali camarade ya frère asambelaka mpo na biso, nakosunga yo. Sango efata, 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 exorcisme. Toloba tobenga yango délivrance. Est-ce que ba catholique obenga yango ba délivrance? Sango apikoli ndeko na abi awa esili sikoyo boye esprit oyo ebimi, grand-mère na bino ako survivre te. Soki oyoki ke likambo ekomeli grand-mère na bino, yeba ke yo pena obiki complètement. Mwana mobali oyo azonga ndaku, 4 jours après babenga ye ke grand-mère na bango akufi. Bino bato boliaka bato, suka na bino mpenza liwa. Yaya, soki kaka moto amenasaka bino eke oyebi ke boza na ndoki na famille, asalaka prière ya mabele, mais prière ya mabele okosalaka yango te mpo nano bakomi defo. Zwa mabele, tombola yango, loba Nzambe mabele oyo moto akotungisa vie na ngai, à moins ke ye asala sala mabele oyo. Soki asala mabele oyo te, mabele oyo ya Nzambe ezali ya yo. Soki atambolaka mabele likolo ya mabele lokola kaka ndenge atambolaka, soki amelaka mai oyo basala na mabele, aliaka biloko oyo ebotaka na mabele, azala kaka. Soki asalaka ndenge wana te, ke mabele oyo eza ya ye, azolinga akisaka na mabele, mabele efungwa, mabele mela ye. Aya okomona okoka sango. Soki moto azotungisa yo, ye moko akozinda. Yango nasepelaka na nzembo ya mama Esther Betty, eh? Oyo ya Betty, mama Esther. Mama Esther, mwati kasi na Nkolo. Banguna na ngai bazinda na moto, banguna na ngai bazinda na moto. Mama Esther Betty, mbote na yo. Mwasi kati na Nkolo. Mwasi bona, mwasi na bonzambe to mwasi kati na Nkolo. Ekendaka ndenge wana. Voilà. Grand-mère na bango akufi. Tango grand-mère na bango akufi, qu'est-ce qui s'est passé? Leki na ye oyo akomaki maladif, maladif, abiki pe mbala moko. Au moment où je vous parle, abengisi leki na ye ya mwasi aza na France. Leki na ye na mwasi aza na France, akomi soki omoni okondima te ke kutu azalaki maladi. Tala lisolo oyo tobombelaki yo na tongo ya lelo, yango oyo. Ete ya bino, hein? Salaka attention yaya. Nous vivons dans un monde où il y a plusieurs mondes. Est-ce que oyoki? Oyo tolobaki te, tolobi. Voilà. Autre chose à présent. Yaya, Bato bayike balobaka Patrice Emery Lumumba azali moko ya bapartisan, pour ne pas dire le père de l'indépendance ya République démocratique du Congo. Est ce que soki azali père de l'indépendance, azali ye moko? Ebongo Bakasavubu, ebongo Bampolo, bato ebele? Est ce que, qu'est ce que Lumumba fait oyo esalaki akoma père de l'indépendance? Barévélation ndeko oyo abimisi, nayebi te ekokamwisa yo, ekoswisa yo mutu to ndenge nini. Ezali kaka lisolo. Yoka makambo ndeko oyo alobi, ebongo tozonga. Suivez. Vous venez de parler de Raoul Peck avec les films de Lumumba. Vous pouvez aller en profondeur? Oui, on va certainement encore aller en profondeur sur ce sujet-là, absolument. Mais commençons un peu par l'histoire. Premièrement, déjà, dans ce que les gens disent, hein, ce que les gens pensent, si vous vous posez des questions au commun des mortels dans la rue, qui est le père, le héros de l'indépendance du Congo? Qui est le grand artisan de l'indépendance du Congo? Tout le monde va vous dire Lumumba. Lumumba. C'est tout faux. Encore une fois, c'est tout faux. Il faut rendre justice au Bakongo. Il faut rendre justice aux Né-Congo. Les Né-Congo, c'est eux les premiers militants de la première heure pour l'indépendance du Congo. Tout le mérite pour l'indépendance du Congo au niveau héroïque revient au Bakongo, avec l'association des Bakongo, la Bako. Ils avaient déjà commencé leur lutte, leur revendication pour l'indépendance du Congo dès les années 40, il faut le savoir. Mi-années 40, dès 1946 déjà. Ils commençaient vraiment à vouloir, à prôner vraiment l'indépendance, par rapport à la Belgique, où ce qui traitait vraiment les Belges d'étrangers, que les Belges devaient quitter donc le sol congolais, le territoire congolais. C'est les Bakongo, ce sont les gens de la Bako, l'association des Bakongo, avec leur père fondateur, avec les Kasavubu, avec les Nando, c'est eux. Mais c'est eux. À ce moment-là, quand eux sont actifs sur le terrain, justement pour revendiquer la fin de la colonisation, pour la décolonisation, pour l'indépendance vis-à-vis des Belges, Lumumba est nulle part. Il n'y a personne qui le connaît. Il est encore inexistant dans l'histoire du pays. Quand eux avaient déjà commencé, tout le mérite revient au Né-Congo, encore une fois au Bas-Congo, avec le grand événement détonateur du 5 janvier 1959, ce qu'on a appelé la manifestation à Bako-Kalamu, à Léopoldville, à Kinshasa. Ça, ça va être le grand événement détonateur qui va vraiment faire peur aux Belges, que les Belges vont dire, là, il faut leur donner vraiment l'indépendance. Mais avant ça, combien de militants de la Bako ont été arrêtés par les Belges emprisonnés? Combien, et toutes les grosses pointures de la Bako qui ont fait la prison, qui ont été arrêtées par les Belges? Pourquoi? Parce qu'ils revendiquaient l'indépendance du Congo. Est-ce qu'un seul jour, Lumumba a été arrêté par les Belges parce qu'il revendiquait l'indépendance du Congo par rapport aux Belges? Est-ce qu'un seul jour, Lumumba a été inquiété pour ça? On parle d'avant, avant le 30 juin 1960? Jamais. Jamais. Dans ce combat-là, de la première heure, il était inexistant, il n'était pas là. Hein? C'est plus tard qu'il va venir vraiment sur l'avant-scène, là. Mais c'est les Bakongo, encore une fois. C'est eux à qui revient le grand mérite héroïque d'être les héros de l'indépendance du Congo. Pas Lumumba. Mais on veut nous faire croire ça, ça c'est l'histoire politiquement correcte. Mais non. Et c'est pas par hasard que ce sont les Bakongo, les Né-Congo. Il y a une tradition chez eux qui remonte loin dans le temps de lutte contre le colon, de lutte contre l'occupant, c'est-à-dire contre le colonisateur, de lutte vraiment contre la présence des Belges et des Européens. Ça remonte jusqu'à Kimpa Vita, qui était vraiment une prophétesse donc Né-Congo, avec son mouvement qui s'appelle le Kimpasi, qui était un mouvement pour la décolonisation, pour bouter en dehors du pays donc les Belges, les colons. C'était chez eux que ça se passait. Le nerf, ça veut dire le noyau central, le nerf dont tout est parti au niveau activisme, héroïque, c'est le Bas-Congo. Ce sont les Né-Congo. Parce que plus tard, la relève après Kimpa Vita va être reprise par Simon Kimbangu chez eux. Tous les Bas-Congo sont en effervescence avec Simon Kimbangu. À partir de Nkamba chez eux là-bas, au niveau du Congo central. Et Simon Kimbangu, c'est la continuité de la lutte de Kimpa Vita contre la présence des Belges, des colons, avec son mouvement le Kintwadi. Simon Kimbangu prenait donc le Dipanda Dianzole, c'est-à-dire la guerre spirituelle et la guerre de décolonisation de Contre la religion déjà du colonisateur, l'Église catholique romaine, et aussi contre la présence des Belges. Tout ça, ça a commencé chez les Bakongo. Et ça a débouché en quoi? En une conscience supérieure politique chez les Bakongo, avec la fondation, la création de la Bako, l'association des Bakongo, qui voulait leur indépendance claire et nette, qui voulait même restituer, on peut dire, restructurer leur ancien royaume Congo. Il y a eu une conscience, on peut dire, nationale de la nation Bakongo qui est née à ce moment-là, et tout pour quelque part faire vaciller le pouvoir colonial des Belges est parti des Bakongo. Et ils ont vraiment lutté pour ça de manière héroïque. Ils ont fait de la prison pour ça. Ils ont été inquiétés par les Belges comme pas possible. D'ailleurs, il suffit de lire tous les rapports de cette époque-là, du ministre du Congo belge du Rwanda-Urundi, qui était Van Hemelrijck, hein, tous les rapports qu'il faisait par rapport au mouvement indépendantiste, c'est-à-dire les mouvements qui voulaient l'indépendance du Congo vis-à-vis du Royaume de Belgique, vous allez voir dans les rapports, le mouvement ne revient jamais, pas une seule fois. Parce que lui, donc, il remettait des rapports au niveau de la sûreté belge ici, par rapport aux individus à qui il faut faire attention, qui sont donc subversifs, comme on dit là, qui sont pour mettre les Belges dehors et qui réclament l'indépendance. Vous allez voir que la grande majorité des noms qui reviennent, ce sont tous des Bakongo. C'est eux. Le mérite revient au Bakongo. Ce sont les vrais héros de l'indépendance du Congo belge. Ce sont les Bakongo. Et personne ne peut contredire ça. Encore une fois, quand eux sont actifs, Lumumba n'est même pas encore présent en politique, il n'est même pas encore actif en politique, ils avaient déjà commencé depuis longtemps. Et c'est grâce aux actions des Bakongo, de la Bako, et particulièrement l'événement détonateur à Léopoldville à Kinshasa du 5 janvier 1959, la grande manifestation Abako Kalamu, c'est là, à ce moment-là, que les Belges sont vraiment plus pour se tenir, quoi, qu'ils sont obligés, quelque part, de dire, il faut qu'on mène ici une transition pour donner une indépendance, donc, à ces gens-là, parce que sinon, ce sera ici l'affrontement total, quoi, ce sera la guerre totale, quoi, avec eux. C'est les Bakongo. Lumumba n'est pas présent sur le terrain à ce moment-là. Soyons clairs et nets, c'est déjà quelque chose, un rectificatif, quoi. C'est le premier, déjà. Il y en aura encore d'autres. Ok. Comment est-ce qu'il est venu à l'avant-plan? Ah voilà, ça c'est une très bonne question. Donc, comment est-ce qu'il est venu à l'avant-plan? Donc, quelque part, comment est-ce qu'il est entré en politique? Son entrée en politique. Et là, vous allez être étonnés. Et surtout les panafricanistes, encore une fois, de la gauche internationale, socialo-marxistes, communistes, ouvrez bien vos oreilles, hein, grandement vos oreilles. Et surtout les grands partisans de Lumumba, les grands fanatiques de Lumumba, ouvrez grandement vos oreilles maintenant par rapport à ce que je vais vous dire. Et ça, ce que je vais vous dire sont des faits concrets, c'est vérifiable. Allez vérifier l'information. Lumumba entre en politique sous les auspices des libéraux belges. Donc, pour reprendre un terme panafricain, les libéraux belges, donc les impérialistes capitalistes belges. C'est eux qui vont prendre Lumumba sous leurs ailes, quoi. Lumumba commence déjà à faire des voyages vers 1956 en Belgique, là où il rencontre régulièrement les libéraux belges, quoi. Plus particulièrement, son parrain, on peut dire, son parrain, hein, politique, c'est Auguste Buisseret, qui est donc une figure prominente au sein du Parti libéral belge, au niveau francophone, chez les Wallons. Et qui est Auguste Buisseret? Un ancien ministre des colonies. Donc un ancien ministre des colonies est le premier parrain politique de Lumumba. Et donc un parrain politique qui est dans quel camp? Du camp des impérialistes, des capitalistes, pour reprendre ce terme-là de l'époque, hein, lors de la guerre froide. C'est là où il va entrer en politique. Donc Lumumba est coopté par les libéraux belges, par les impérialistes capitalistes belges, quoi. Il est coopté à ce moment-là. Il fait plusieurs voyages, il les rencontre plusieurs fois. Et à un moment donné, au retour d'un de ses voyages, quand il va revenir d'un voyage vers la Belgique à Bruxelles pour rencontrer donc ses parrains politiques, je répète encore une fois, hein, qui sont des impérialistes capitalistes belges, des libéraux belges, hein, il est avec eux à ce moment-là, il est dans ce camp-là à ce moment-là, il est avec eux, il reçoit des enveloppes, on le trimballe un peu partout, on le présente partout, dans ces milieux-là. Hein. Alors, dans un des voyages, quand il revient, parce qu'en plus de cela, il avait reçu une fonction au pays, au Congo, Une assez haute fonction au sein des PTT, c'était la poste, télésecteur de communication d'avant. Hein. Il avait reçu une assez haute fonction là-bas. Qui l'a mis à cette fonction-là? C'est toujours Auguste de Buisseret, son parrain politique, qui le met à ce poste-là. Alors à ce moment-là, à un moment donné, il revient d'un voyage en Belgique, on est en 1956, il rentre au pays, et là, quand il rentre au pays, on va le mettre en prison. Il sera jeté en prison. Et ça, les gens ne savent pas. Lumumba a fait de la prison. Et pourquoi est-ce qu'il a fait de la prison? Il y a donc aussi au niveau de la direction des PTT, donc au Congo belge, à l'époque c'est encore toujours le Congo belge, il y a un Belge qui travaille là-bas, son nom c'était Léon Lejeune. Léon Lejeune. Et il y a beaucoup de plaintes qui arrivent, parce qu'il y a énormément de personnes âgées dans les campagnes, dans les zones rurales, qui ne reçoivent pas leur retraite des fonds de pension. Ils ne reçoivent pas d'argent. Alors on a remonté la piste, ils ont cherché, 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 et puis ils sont tombés sur les preuves que celui qui détournait les fonds, qui détournait l'argent, c'était Lumumba. C'était Lumumba. Donc quand il rentre de ce voyage-là, de Belgique au pays, on l'arrête. On le confronte maintenant avec donc ce problème-là. Les preuves étaient là, la preuve a été établie, et il va recevoir 12 mois de prison ferme. Un an ferme. Un an ferme. Quelqu'un qui détourne des fonds, surtout de vieilles personnes âgées comme ça, pour leur fonction de retraite, dans le langage commun, on appelle ça un voleur. Pardon, on appelle ça un voleur. Il a volé de l'argent. Et on va le mettre en prison parce qu'il a été voleur. Il a été voleur. C'est vérifiable, hein, ce que je dis là. C'est pas juste en l'air comme ça, hein, ce sont des faits concrets. Il est en prison et il va recevoir 12 mois ferme. Alors écoutez bien maintenant. 12 mois ferme, il est en prison. Quand il est en prison, il va écrire un livre en prison. C'est le seul et unique livre que Lumumba a écrit. Il n'en a pas écrit un autre, quoi. Il a écrit un seul livre. Il y a sur le marché toute une panoplie d'ouvrages sur le Lumumba, hein, qui ont été écrits par d'autres, quoi. Il y en a à gogo. Hein, le marché est inondé d'ouvrages sur le Lumumba. Et surtout, ce sont des ouvrages qui analysent ou qui citent comme référence tous ces discours qu'il a faits lors de l'indépendance et après l'indépendance. Mais de son vivant, il n'a écrit qu'un seul livre, quoi. Je répète, hein, un seul livre écrit de sa main. Et il a écrit lors de son séjour en prison. Alors là, je pose une question. Comment est-ce que ça se fait qu'une personne aussi célèbre au niveau mondial et surtout dans les cercles des panafricanistes, que les panafricanistes eux-mêmes n'ont jamais lu ce livre-là et qu'ils ne le connaissent pas? Est-ce que vous le connaissez? Non. Comment ça s'intitule? Ah voilà, le titre c'est quoi? Le Congo, terre d'avenir, est-il menacé? Donc au titre très évocateur. Comment est-ce que ça se fait? Je répète la question. Hein. Comment est-ce que ça se fait que quasi personne sur la planète connaît cet ouvrage-là, alors qu'il a été écrit de la main de Lumumba? Normalement, tout panafricaniste avéré, surtout du côté de la gauche internationale, socialo-marxiste, entre guillemets, communiste, devrait avoir lu ce bouquin. Ou est-ce que je me trompe? Ça devrait être même un best-seller. Oui. Et même au niveau de la communauté congolaise, la grande majorité l'aurait dû avoir lu. Ça aurait dû même être un livre sur les bancs d'école, connu par tout le monde. Alors comment est-ce que ça se fait que quasi personne ne connaît cet ouvrage-là? C'est intéressant. Ou est-ce que je me trompe? Ou est-ce que je me trompe? Est-ce que ça fait du bon sens ce que je dis? Ben oui. Vous êtes d'accord avec moi? Oui. Comment est-ce que ça se fait que ce livre est très peu connu? Dans les États-Unis d'Amérique, le président américain Donald Trump a suspendre, pour ne pas dire à dissoudre le ministère de l'éducation, à l'éducation, oyo ezalaka liboso ntango na bango ezali susu kote. Sika bo éducation ekomi na laisser aller, bazali koéduquer bana à l'encontre ya vie normale. Bato ebele bakokondane Trump, mais bato bayike balobi mpe Trump azali moto oyo Nzambe asindi mpona aya kocontrer nouvel ordre mondial. Eya il a raison. Alors pesi exemple ebele abi bakomi koapprendre bana sexualité na âge ya 10 ans na école primaire oyo bateste ndoto na bango. Est ce que ça, c'est normal? Bana babandi kolanda makambo oyo baenseignant baya kotangisaka bango ke oyo baparent bayi koloba. Sosali na France kuna. Na France omonaki yango, baparent batelemaki to bana kotangisa bana makambo ya saleté na école primaire, batelemaki. Est ce que bayokaki yango? Na école baye kotangisa bana ségrégation, bazoséparer oyo moto moyindo, oyo moto mundele, ekomi ségrégation mabe ya kosakana te. Alors Trump adissoudre makambo nyonso wana. Nayebi te soki bakotani. C'est comme mpe na mboka na biso esaka bilo chaque fois. Mboka na biso, République démocratique du Congo, nous devons revoir le système éducatif. Éducation ndenge batangisaka biso ezali ya kala, ezali ya kala. Okomona tokoma kobenga baprofesseur mingi oyo grand prof, grand prof, grand prof te. Professeur asalaka mise à jour te. Même phrase wana abanda kotangisa yango, asali na yango 15 ans, même phrase azobandela kaka même phrase wana. Sikoyo akomi lokola génie. Soki avandi, azwi craie, ye wana okoma, allez, dictée. C'est comme si ayebi, nzoka amémorise yango. Tomona makambo te, tomona makambo, tomona makambo. Na bapays lokola Afrique du Sud basalaka mise à jour, mise à jour. Yaya, batangisa biso Cap de Bonne Espérance. Ebi Cap de Bonne Espérance, esika océan Indien ekutana na océan Atlantique. Prof ye moko akoma, atamona yango te. Biso to nga namona yango, namemaka ya liboso kuna, napesa ye makambo na océan Indien na océan Atlantique. Oyo ezalaka nini? Océan Pacifique, eh? Océan ezalaka nini? Cap de Bonne Espérance, océan Pacifique, océan Indien na océan Atlantique, eh? Ekutana ndenge wana, mona yango wana, Atlantique na Pacifique ekutana na Cap de Bonne Espérance. Soki nabosani, bocorriger ngai. Mais ezalaka Pacifique na Atlantique ekutana wana. Ngai nakoma wana. Bato baza na WhatsApp ya Radio Lokole, okomona nalakisa bino mosapi yango, Cap de Bonne Espérance, tokoma wana. On doit changer le système éducatif ya mboka na biso, on doit changer ça. Par exemple, ta bayesaka biso no na exemple na balebele okosa lokola basekisa pour vous interpeller, parce que yo na ngai sikoyo, soki tokei examen na classe, batuni biso: "Qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo?" Mbangu, Diego Cao. C'est faux, eza Diego Cao te. D'abord, comment ezalaka Diego Cao te? Ezalaka chaque fois, comment ezalaka Carlos quelque chose comme ça, Carlos tabosani. Donc ye amipesa Diego Cao, donc na portugais de dieu de chien, nzambe bambwa. Donc biso nde bambwa. Ntango ye ayaka, bakoko na biso bamemaka ye, bakende kosukola makolo, ake komela mai, bamemaka ye na mbushe. Esi emoni awa source ya fleuve Congo ebanda awa. Ah, ebanda awa, eh. Ye azwi yango, ekomi lokola ye moto akenda kodécouvrir embouchure du fleuve Congo. E baexemple ezali légion. Na ndenge ya kimutu, botangisa biso yango te, bokosango mise à jour te. Botangisaka bana géographie ya biso, République démocratique du Congo. Nabandelaka eloko chaque fois: comment est ce que na Congo totangaka baminerai na biso en profondeur te? Baminerai lokola bacoltan, totanga yango na classe te. Est ce botangisaka basana yango? Baville lokola baminembwe, ata Minembwe oyo eyebi ke na Kine bato bayebi Minembwe kaka ntanga avant maguerre, bayebaka Minembwe te. Est ce nakosi? Ata oboyemi, eza vérité. Toye koyeba Minembwe kaka makambo ya guerre. Oyo Minembwe, Minembwe, toyebaka Minembwe te. Or nous sommes censés ya koyeba yango. Barwandais batangisaka bana bango ke Goma ezalaka ya bango. Bazokotisa bango na esprit ke Goma eza ya bango. Bana bakokola leleko wana kende babotelaka bango Goma, babotelaka bango Goma. Un jour bakolinga batia trouble. Est ce que bokomi? D'ailleurs, est ce que vous le savez, j'allais oublier, baminerai oyo to ezalaka na est ya mboka na biso nyonso omonaka wana, oyo batia biso trouble wana, ebimi na Bakongo, ekomi na Bakongo, na Congo central. Toyoka te ke ono guerre ebei na Congo central. Ah ah, est ce que bakadia mpemba oyo batimbelaka yango mandakala te? Mpo seri bokono bangombe bakotaka na Bakongo, balimwa bango, batimbela mama avant oyo tolobaki te. Tolobi Trump abandi yango, adissoudre ministère éducation mpo na makambo zoba wana. Landa. C'est un séisme politique aux États-Unis. Donald Trump vient de dissoudre le ministère de l'Éducation. Oui, terminé. Pourquoi? Parce que cet organisme était un outil de propagande woke. Les enfants n'apprenaient plus à lire et à écrire, mais à se détester entre eux. Les parents n'avaient plus aucun droit sur l'éducation de leurs propres enfants. Donald Trump a tranché. Son décret historique impose la fermeture du ministère de l'Éducation, l'interdiction des théories woke dans les écoles publiques et le retour de l'autorité parentale sur l'éducation. Les parents reprennent le contrôle, l'idéologie dégage. L'Amérique protège ses enfants, mais en France, Pourquoi cette décision est un coup de tonnerre? Depuis des décennies, l'État profond utilise l'école comme une arme. La théorie critique de la race. Les enfants blancs doivent s'excuser d'être nés blancs. Les autres doivent se voir comme des victimes permanentes. L'idéologie transgenre. On explique aux enfants qu'ils peuvent choisir leur sexe. On encourage des opérations irréversibles sur des mineurs. L'école n'est plus un lieu d'apprentissage, mais une fabrique de confusion. Le résultat? Une jeunesse déconnectée du réel, des générations manipulables et dépendantes du système, une explosion des troubles mentaux et identitaires. Trump a compris que c'était une attaque contre la civilisation. Il a dit stop. Son message est clair, l'éducation appartient aux parents, pas aux idéologues. Mais en France, Macron fait exactement l'inverse. Non seulement il laisse faire l'endoctrinement woke, mais il l'impose dès la maternelle. À 4 ans, on enseigne aux enfants que garçons et filles sont des concepts dépassés. À 6 ans, on leur explique qu'ils peuvent changer de genre s'ils le souhaitent. À 10 ans, on leur donne des cours sur la sexualité et l'identité fluide. Et si un parent refuse, l'État peut lui retirer l'autorité parentale. Un enfant de 6 ans ne peut pas choisir son repas à la cantine, mais il peut décider qu'il est une fille et prendre des bloqueurs d'hormones. Des médecins lancent l'alerte, les transitions médicalisées sur mineurs explosent, les traitements hormonaux détruisent le développement naturel et beaucoup de jeunes regrettent, mais c'est trop tard. Trump protège les enfants, Macron les livre à l'idéologie. Deux visions s'affrontent. Trump veut sauver l'éducation et redonner le pouvoir aux parents. Macron veut imposer la propagande et punir ceux qui s'y opposent. Jusqu'où ira cette folie et qui aura le courage de dire stop? Dites-moi en commentaire si vous pensez que l'école doit éduquer ou endoctriner. Partagez cette vidéo pour réveiller les consciences, mais surtout n'oubliez pas, on n'est clairement pas au bout de nos surprises. Yaya, bato ebele balobaka péter, c'est mal poli. Péter ezali gênant. Péter ezali malamu te. Okomona azokanga, so alinga apéter, akangi, akangi, akangi. Oui, c'est vrai, okokanga, mais kende kobimisa yango esika moko boye. Boyebi butu akangaka kopéter, so ozokanga kopéter, conséquence nango ezalaka ndenge nini? Ah, papa Fiston, yo bandi makambo impoli boye na TV. Oh, est ce que kopéter ezali makambo impoli? Voilà, sikoyo ntina ya Radio Lokole, yokangaka kopéter, tala, yoka. Vous vous retenez de péter pour ne pas déranger? Voici pourquoi c'est une erreur grave pour votre santé. Vous pensez que péter, c'est sale, malpoli, gênant? Eh bien moi, je vais vous dire une chose. Se retenir de péter, c'est peut-être l'un des pires gestes que vous faites chaque jour contre votre santé. Oui, je sais, ça fait rire. Mais votre ventre, lui, il ne rigole pas du tout. On va parler d'un sujet que personne n'ose vraiment aborder, et pourtant, ça vous concerne directement. Parce que vous soyez au travail, en réunion, dans une salle d'attente ou même au lit avec quelqu'un, il vous est déjà arrivé de sentir la pression monter, une envie de péter. Et là, instinctivement, vous vous retenez. Vous vous dites, pas maintenant, c'est gênant, faut que je tienne. Mais ce que vous ne savez pas, c'est que vous êtes peut-être en train de faire un petit geste qui, répété chaque jour, abîme silencieusement votre santé. Et aujourd'hui, je vais vous expliquer pourquoi. D'abord, il faut savoir une chose simple. Votre corps produit entre 0,5 et 1,5 litre de gaz par jour. Oui, chaque jour, vous avez environ 1 litre de gaz qui se balade dans vos intestins. C'est totalement normal. C'est le résultat de votre digestion, de ce que vous mangez, de l'air que vous avalez, et surtout du travail de vos bactéries intestinales. Alors imaginez un peu, vous avez ce gaz qui doit sortir, c'est prévu comme ça. Et vous, vous décidez de le bloquer, de le garder à l'intérieur. Encore et encore. Ça commence doucement, ballonnement, lourdeur, maux de ventre. Puis avec le temps, vous ressentez des crampes, des douleurs digestives, parfois même des reflux acides. Et si vous insistez, ça peut aller jusqu'à perturber votre transit. Mais ce n'est pas tout. Quand vous vous retenez trop souvent, le gaz peut remonter dans votre système digestif. Et oui, il peut même finir par être réabsorbé dans votre corps. Et devinez où il peut ressortir? Par vos poumons. Résultat, mauvaise haleine, sensation d'étouffement, inconfort permanent. Et tout ça pourquoi? Pour ne pas déranger, pour éviter un bruit ou une odeur. Mais votre corps, lui, il demande juste à fonctionner normalement. Mes amis, ne gardez pas pour vous seul ce qui peut sauver des vies. Vos interactions sont essentielles pour faire connaître cette vidéo. Merci de la liker et de la partager. Alors voilà ce que je vous propose. Ce n'est pas compliqué. 1. Quand vous sentez que ça monte, allez aux toilettes. Isolez-vous 2 minutes, relâchez. Faites-le discrètement, oui, mais faites-le. Votre ventre vous dira merci. 2. Surveillez ce que vous mangez. Certains aliments favorisent la production de gaz. Choux, haricots, soda, aliments ultra transformés. Mais vous pouvez aussi aider votre digestion. Buvez de l'eau, mâchez lentement, bougez un peu après les repas. 3. Dédramatiser. Péter, c'est naturel. C'est un signe que votre système digestif fonctionne. Ce n'est pas une honte, ce n'est pas un défaut, c'est juste la vie. D'ailleurs, on a déjà vu ça à l'hôpital. Une femme, très pudique, détestait l'idée de péter devant qui que ce soit. Même seule, elle se retenait. Après plusieurs semaines à souffrir en silence, elle a commencé à avoir de fortes douleurs au bas-ventre. L'échographie a montré que ses intestins étaient gonflés à cause de l'accumulation de gaz. Depuis qu'elle a compris ça, elle a changé. Maintenant, dès qu'elle sent que ça vient, elle s'isole. Et elle laisse faire. Et devinez quoi? Ses douleurs ont disparu. Alors maintenant, dites-moi franchement, vous préférez garder votre dignité en serrant les fesses ou garder votre santé en laissant faire la nature? Se retenir de péter, c'est comme enfermer une cocotte minute sans soupape. À force, ça explose. Écoutez votre corps. Il sait ce qu'il fait, même quand il veut péter. Si vous avez appris quelque chose aujourd'hui, partagez cette vidéo. On a tous quelqu'un dans notre entourage qui se plaint d'avoir mal au ventre. Peut-être qu'il a juste besoin de comprendre ça. Prenez soin de vous. Voilà. Est-ce que ok? Moi, je me rappelle encore quand j'étais encore des petits enfants, moi, bamindele, bango bazala bamindele extraordinaire, ayesanga bamindele bazalaka soki moko na bango apete, babeti maboko, parce que péter, c'est très bien. D'ailleurs, boyebi yango, soki mutu oyo basali opération, avant alia, esengaka nini? Apete. Donc péter, c'est très important. Bolandi, hein? Oyo tolobaki te, tolobi. Voilà. Tokosukisa information oyo na koyebisa bino ke tala moke moke bamo ya lingala ebandi kozala francisé. Tomonaka artiste musicien, makambo oyo, baexploit oyo bamusicien baosala mikolo, topesi yango longonia, ezali extraordinaire, mais ebakisami kaka na baoyo baartiste basala déjà. Moto lokola Papa Wemba, Papa Wemba bakoma kombo na ye na Larousse, na dictionnaire. Grandeur wana, c'est pas n'importe qui bakoma ngo na dictionnaire, mais Papa Wemba kombo na ye ekota kuna. Bato ebele banégligeaka Papa Wemba. D'ailleurs, toyei tokomona célébration ya anniversaire ya décès na ye, tomonaki yango awa. Et les jours que Papa Wemba était décédé, là vous avez compris que qui était Papa Wemba. Chaîne nyonso tout ya monde elobela Papa Wemba. Biso moto konéglige lokola biso tonégligeaka toujours baoyo ya biso. Ah, il faut comprendre, tondimaka protéger Kofi. Azali légende na biso. Kofi azali patrimoine national africain. Kutu lelo boyebisa ngai na ndenge mabe te, musicien nini na monde oyo aza na age ya Kofi, soki 68 ans, abetaka miziki, aza mpe na succès, azobeta baconcert, bacontre? Oyo yebisa ngai, ekoma nini? Kaka bajournal ide so babiso, non non, bakoma balégende, babetaka su te, bakoma babetela baoccasion mo. Mais Kofi abetaka concert, aza actif, azokobunda mpe na bachaîne. Il faut de féliciter, bokela ye bafleur. Est ce que nakosi? Okomi, hein? Voilà. Alors tobandi koloba makambo na Larousse, bamo français, bamo lingala ebandi kokota, bamo ekota ebele lokola safu. Safu ekoma, c'est comme notre professeur de français disait, on a francisé les safu, ekoma na dictionnaire. Bamo lokola pondu. Oh, le feuille de manioc. Non, non, non. Pondu, on avait francisé ça. Pondu, c'est en français, c'est aussi en lingala. L'Mfumbwa, on a francisé ça. Et à notre grande surprise, voilà, moi, monsieur Asika, et dans le dictionnaire Larousse, Liboke. Liboke et côté Larousse. Kitoko, honneur pour la mission africaine, congolais particulièrement, Liboke et côté na Larousse, la mise à jour dans Sikabu. Yeah. Même dictionnaire, bah, la mise à jour. Constitution ya mboka oyo etambisaka mboka, basala yango mise à jour. Mais mpo na nini système éducatif ya Congo te? To revoir koto wana. Ministre EPST, avant to dissoudre ministère wana, sala mise à jour, longola makambo ebele, bakisa makambo ebele. Est ce kokomi baprofesseur, baenseignant fo bakendaka recyclage? Est ce okomi? Tala, liboke ekoti na dictionnaire, balobeli yango na TV ya mundele. Yaya, totala. Goûter le liboké, Mohamed. Liboké, non. Ouais. Le liboké, c'est une préparation à base de poisson ou de viande enveloppée dans des feuilles de bananier et cuite au charbon de bois. C'est un plat très populaire en République démocratique du Congo, qui est, vous le savez, le plus grand pays francophone du monde. Alors, bienvenue au Liboké. Dans la série Mangeurs de viande, toujours, je vous présente le spépieux ou la spépieuse. Je ne l'ai pas. Alors, à l'origine, le verbe spépier signifie décortiquer un os de steak, par exemple, ou une carcasse de poulet pour en retirer la moindre parcelle de viande. Au sens figuré, l'adjectif spépieux définit donc une personne qui est exagérément méticuleuse, pointilleuse, tatillonne, un peu casse-bonbon. Spépieux nous vient du Wallon, en Belgique. Avec cette mise à jour, le nouveau petit Robert, le nouveau petit Larousse, pardon, compte 64 500 mots. De quoi contenter Pierre Larousse, qui publia le nouveau dictionnaire de la langue française en 1800. Voilà, bandeko balandi, tokomi na suka na ntongo ya lelo. Lelo mokolo ya samedi, tokozala na deuxième session na 14h. Troisième session ekozala te, mais on verra ce qu'on peut faire na place ya troisième session. Tokomi na suka. Toye korappeler yo, soki oza na lisolo ya kopesa biso, benga biso, kopesa lisolo na yo. Soki obengi biso, ozwi biso te, komitungisama te, tikela biso audio ya lisolo na yo, tokobeta yango kaka ndenge olingi tobeta yango. Soki olingi totanga nkombo, tokotanga nkombo. Soki mpe oboyi totanga nkombo te, tokotanga nkombo te. Biso tofonctionnaka ndenge wana. Torappeler oyo, yaya, benga biso, okota na groupe ya soutien aux orphelins, aux veuves, des personnes malades, les personnes démunies, des personnes sans parapluie. Pesa ya kocontribuer ya 1 euro na yo, 2 euros, 3 euros, 4, 5, 10, 20, 100, ekoparticiper, ekosunga orphelin moko songolo, moto ya maladi moko esika moko azali wana mpona abika. Napesi mbote epai ya honorable évêque Alpha Mpolo, représentant légal ya Radio Lokole depuis Kinshasa na Matadi, mais aussi na Matadi, mais aussi na Kinshasa. Bandeko oyo baa na bokono oyo oza na baliste na biso, tokobanda kosunga kala mingi te. Tozela na fin du mois, peut-être début na mois ekobanda kuna, tokoyeba ndenge nini tokokabola. Bandeko oyo ya Johannesburg bakozwa mwa lisungi moke, bandeko ya Matadi bakozwa lisungi moke, bandeko ya Kisasa tokokabola moke moke. Tala sina ya fondation yango oyo. Alors, soki olingi oparticiper, obengi biso mpona kosunga bato par-ci oyo, par-ci par-là. Mbote na yo, mama Marie Thérèse Nzoto Kolongono. Mama, ozongi ndako? Voilà, ozali descendante ya Lumumba, mama Marie Thérèse, la première dame de Belgique. Merci beaucoup, merci à toi, mama Emezola de moi, papa Samuel Miguel. Bozalaki ebele bayiki ya koyanda biso. Tokutani na 14 heures mpona session mosusu. Portez-vous bien. Et avant de dire santé de fer à tous, mais vous savez que ce que tu la grande équipe était au grand complet lelo. Et na moi na caméra, c'est Claudine Larise Pelende qui est assistée de Winnie Larise Pelende. Na lumière numéro 1, c'est Miguel Larise Pelende. Lumière numéro 2, c'est Joseph Larise Pelende. À la régie, je vois la régie, c'est Chris Larise Pelende. Alors, na régie finale pe coordination, ezali bongo mama Rina Larise Pelende, la femme à la taille d'une tige de spaghetti sans courbure ni virage. Donc, vous l'avez constaté que la grande équipe était au grand complet. Voilà, portez-vous bien, santé de fer à tous, hein. Chap chap et tchara. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone. Soki ezotambola, bachéri bazokweyama yanga na retrouve douce, tendresse, affection epa na yo. Nasalelo nini mpondi?